tu lundi rentrer en Goba n'a pas aucun été. Pourquoi tu n'as pas coquille c'était logo moroté. Donc rentrer passe dans ton souffle bon exalté. Pas si l'équipe m'a cassé tellement que ton coquille pensa qu'on peut s'habiller au cognon son engue singulier pour banaba zonga classe. Hey maman, gai match et zama bé. Ngainde na zawa na mumbali na nga kufi atikinga na bana nef. Ka mwa bilamba wana nde na kufutela bana wana klasa. Na makasi ya mwana mwasi. Na tangisi ba mususu katre basilisi. Musale ezate. Mwa ye ba avanse li boso di universite ezate po na za mbongo te. Ta lipa oyu. Mape kuma kulala. Mbongo ezate. To ebite bana bakozonga classe to bakozonga classe te. Congo de partout balandi ya Bistar TV ba balanda Joël Kombe en tout cas les lots au bétali solo ya rentrée scolaire visa déjà lundi yango bomona ki to tambwisa micro na biso pour na zoa ba avis ya ba parents et puto ko tape na ba école pour na oyé ba ceux qui ba na bazwa ko s'inscrire normalement pour que rentrée ezala effective lundi bolanda. Bonjour hein? Bonjour. Ma rentrée scolaire est à lundi. Réaction na eux zandeni. Bana ba zonga classe. Ah ya ndeti yanga ba zonga te pia kama bi. To nga penza po nga ba pousa nga ta ba les 12 kuna et ça ta bien. Po ndeti nga za ba mi sa tu meta sa ka ta ka ezate. Pia kam ta kambo ko ndeto ke ne telantela. Donc moyen financier penza passe. Tu tout ba to débrouiller à bo. To te ka bien te côté que ça te. Donc ni on se to travailler ka na passe. Non ni na za mutu ezo beta. Pour ça qu'on a bin salam blo ka nda qu'on a te ka popa na baba na classe. Non na minicho passe na passe ka. Na ebite penza nzambe ka sunga. Merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour. Maman, rentrée scolaire est lundi. Ndeni ba préparatif ba ozonga classe. Ba rodi kozonga menan tozui mbongo te. Mbongo pona kofuta eza passe. Papa ba musu baza ba chauffeur. Ba musu baza na misala, ba musu bazangi misala. Ba musu ba papa ba kufa. Mais pona kozonga mbongo eza passe. To sunga bango na mwa biloko amike mika me. Po ba somba ta lipa oyo. Mape koma kolala. Mbongo ezate. To ebite bana bakozonga classe to bakozonga classe te. Po toze ebele zanga moko te. Neti mwana na mso azali awa. Asala kalobi basala kana hein? Mokolo bakosala bazo konte mokolo basali te bazo konte. Lobi ayi po atikela ngata mwa mbongo na ke l'hôpital mais mbongo okuti ya okoka te. Eza pasi. Crise eza na mbongo. Crise eza makasi. Eza makasi talaka muto ajo na fandia mbele na zana ngana ndaku bana bazo sunanga pona zala bana pe batangi mais mbongo ezate mbongo ezate. Merci maman. Merci maman. Bonjour maman. Oui bonjour maman. Rentrée scolaire eza lundi ndeni ba préparatif. Ah ba préparatif eza vraiment mon boulot. Tozo bundana donc bon ezo mona na tena maboko abatu donc pas si l'équipe makasi tellement que tokoki penza ko pesa biloko nyonso ndenge sengelite po bana bazonga classe donc tozo bundaka na ngolo nzambe pona yo omoni nde pona ngai fallait peut-être ko luka ko pousa moi mikolo mais na ndenge gouvernement sali makamonaye donc moi ba pousa ezate donc tozo bundana kaka bana bazonga kaka classe mais ça passe vraiment ceux qui bakoki ko permettre biso ko
tactique na biso temps de sorte que to luka moyen ko luka Minerval pona ko futa me ba coincé ba na te pona ko benga na bango. Merci. Merci. Bonjour maman. Bonjour. Rentrée scolaire Isal lundi match zande ni côté na. Na kutu lundi rentrée ngo bana ba okende te. Poku tuna na ko kisite logo morote. Donc rentrée passe d'autre au souffri mbongo zate. Rentrée passe ba continue na ba école ba zo senga cher. Ba uniforme foko ko soma na école. Ba osenga ba uniforme ba na cher na école. Au moins $30 na mwana moko siko soza 5 bana. O soma ba uniforme kombe po bana ba ke classe. Ba continue ba zo senga ba 200,000, ba 150,000. Mbongo zate ba tata misale zate. To ko zo mbongo wapi oyo biso to bando futa na ba école ango. Biso ka ba mama to zo nyoka mwana ko teka kabo. Ko benga na pe biso pai pa ba soda. Ba police pe pai. To ko suka wapi na mboko to ke na ochi wapi mboko ango oyo. Mboko to ke na ochi wapi. Merci maman. Bonjour maman. Bonjour tanti. Rentrée scolaire Isal lundi match yande. Eh hey, maman, ngai match eza mabe. Ngai ndeye na zawa na mombali na nga akufi atikinga na bana nef. Ka mwa bilamba wana nde na ko futela bana wana na klasa. Na makasi ya mwana mwasi. Na tangisi ba mususu 4 basilisi. Musale zate moye ba avancer li boso de université zate po na za mbongo te na fute la kandako na za mwasi ya veve na ibindeke na kosuka te ane oyo na sale eloko moko te ataka ya ata nini na sombite na ibindeke na kosuka te na ibite soki ba kotanga me ba otanga te ane oyo po Minerva le liki cher le tabungisi la biso ata la biso ko li ya cher Minerva le cher, kolati sabana cher, ka mwa bilamba oyo nde na kotangi sambalo oyo na kokate. Merci maman. Mm. Bonjour papa. Bonjour maman. Rentrée scolaire eza lundi, yo muto oteka uniforme boye match zande. Match eza mabe. D'abord kimia eza nano te na mboka na biso, mwaye bilamba ete kama eza te tozo yunga na kaka. Et bon kimia eza na rapport ni na bilamba. Bon, moto akosomba bilamba tango mwa masolo esa kitoko. Soki masolo esa mabe mwaye bilamba etekama ezate. Po moto nyonso azotambola nako keba keba. Ndenge tozale. Kote ke ezate makamu nyonso eza bien te. Toyebi te tokosuka wapi. D'abord, bazofuta batu bien te. Ekole ezu charge ya kote ka ba uniforme. Biso ba petit chayer moye toteka ezate komi bango ba kombi ya commerçant biso moye toteka ezate match ya mbulu makasi match ya mabe. Merci papa. OK, merci madame. To komi na suka ya émission na biso en tout cas merci ebele na ba o bazake ebele pona Hollande biso binomo boyo kindenge population et lobby des populations est réclamé en tout cas Mobulu eza makasi ebele na ndeka bolandi ba ozonga te bana bango ba ozonga lundi te pourquoi parce que ba compte ba osenga na ba école eza tellement à la hauteur ya ba parents te ba parents ba ofuta mate misala eza te voire même ba école koma kozwa kotongisa ba uniforme ba osenga ba mbongo ebele pona uniforme et tout en tout cas Bam souba osenga que non si moyen zali gouvernement et qu'on va prolonger date ya rentrée scolaire en tout cas ya lobeza mingi te na biki bozaki ebele o bolandi biso na souki sa émission na nga na opesa bato ba soutenir nga bato ba linganga mingi ba merci na bango et surtout na la grande star en Jésus béni samba na obosa na te mutu na nga Mustafa Malembe Hussein petit na biso akati petit na biso confiance obosa na te Joël Noël Ngandu na Paris Brigitte Njadi Fabrice Lububu Papicho Mambimbi surtout pe bibi Jimbi na bosa niote en tout cas boza e belé tellement belé Na pesibino bambote ya tro na linga bino mingi.